Capage TV. Capage TV. Bozali partout FL. Boza partout dans le monde. Na Africa Fiesta. Na Afrique. Na Americano. Na Amérique. Na Europe Live. Na Europe. Aziza. Na Asie. Awa yo na Kongolo. Awa na Congo. Otomalanda biso. Bozolanda biso. Alain Nzambe. Nzambe. A monastère Bilolo. Amona bino. Ko changer de monnaie chaîne musicale TT. Komeka ko changer chaîne. Sitaka Pashiwo. Sitaka Pashiwo. Kapashe TV. Sitaka Pashiwo. Système Madilu ya lelo mbele. Thème na biso ya mokolo ya lelo. Ezaïr motemona ya mutwale. Eza le cœur de l'homme to pe motema ya moto. Motemona ya mutwale e bombardement ba PDG makambo ya Fogi Toro Bokul. Motema ya mutu ebombi makambo ya mabe ebele. Motemona ya mutwale e bombardement pepe ba PDG makambo ya Bienvenu Kamba. Motema ya mutu ebombi pe makambo ya bien. Hey. Babi na sepeli nde boyambi nga awa na plateau na bino, eza mbala liboso me mbala suka te. Bino nyonso botala nga, napesi bino mbote. Nayaka mpo nasepelisa bino. Bobongama mpo bokosepela. Po papa Veri na bangolo Jacob de Varieux. Po papa na bango Jacob. A ai angalula mwana nteba na yele Joseph Rais. Abanda kolinga mwana na ye Joseph mingi. Alors Joseph Rais. Alors Joseph. Hercule alotiliki. Er aloti. Na Mobutu. Na butu. Na Matingol. Na tongo. A parlementer na bandeko Zulu. Asololi na bandeko na ye. Botala ntina Boral na Djakar ntina Mobutu Hercule na Adolphe Dominguez. Botala ninyo na loti ntango nalalaki. Mais bango ba commissariat na Edo Muzamba. Mais bango bakomi na zamba. Ba Djakar ti Joseph Rais. Bazwi Joseph. Ba King Tekila Yele. Bateki ye. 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 Ba Djakar ti formulaire ya Joseph Rais. Bazwi bilamba ya Joseph. Batie donné ya ngumba na ngolo chez Papa Veri. Bake nango pa papa. Bayekili na ngolo. Baye nango. Na baya José. Makila partout na fel. Na makila partout na bilamba ya Joseph. Venezuela na ngolo pa Papa Veri. Baye nango pa papa. Ba parlementaire nini? Balobi nini? Kanyama. Nyama. A Manchester City. Allié. Joseph Rais. Joseph. Na Zamba Playa. Na Zamba. Yolo. Yo. Banda lungwa lelo mbele. Banda lelo. Na Burkina Faso mboka li ya Romi oyo. Na mboka oyo. Au commissariat. Okomi. Au commissariat. Okomi. Di Mokonzi. Mokonzi. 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 Il a fallu Poupa. Il a fallu. Il a fallu Poupa. Il a fallu. Il a fallu Poupa. Il a fallu. Bateka sala ye mwani. Bateka ye. Polipo. Po. PDG Makambo. Makambo. Échangeur de monnaie. Échangeur. Bakei na Ipupa. Eh bakei. Hercule bakei na Ipupa. Eh bakei. Papa Papa Verine na bango. Eh papa papa na bango. Bakosi kosi mato Papa Verine. Bakosi papa. Kanyama. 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 Nyama. A Manchester Yele. Alieye. Orchestre Folofi. Or c'est faux. Joseph Raïs. Joseph. Joseph Raïs. Joseph. A changé de monnaie. A changé. Vitamine. Vie. Ya famille ya Deitou. Ya famille mobimba. Ah, l'Nzamba monastère. Ah, Nzamba mona yo na biso. Nzamba mona yo. Jean-Claude Van Damme na batula. Ovandi na bato. Ozomela ni bokilo. Ozomela masanga. Na Bartime. Na bar. Na yolo. Na yo. Ozali na poison Mobutu. Oza na poison. Ozali na poison Mobutu. Oza na poison. Ozali na poison Mobutu. Oza na poison. Otiesco na Vermox. Otie na verre. Otiesco na Vermox. Otie na verre. Otiesco na Badive. Otie na fufu ya mutu. Otiesco na Badive. Otie na biloko ya mutu. Otiesco na Dudu Mbisi. Otie na mbisi mutu akolia. Mutu ya Manchester City. Mutu alia yango. Aichu. Akufi. Yolo. Yo. Ozwa karta nini? Okozwa nini? Mbote na balandi nyonso ya Kapash Television. En tout cas, bozo lelango mabe obi Kapashula ozwi bato wapi? Nazomona ba commentaires très positifs. En tout cas, bana mayele Congo peneza na richesse. Bato ozwi bango wapi? Kapash okoboma biso na Kapash Television bien sûr. Bolobi diaspora elingaka bato ba stress elongwa. Mais biso tokolongola yango na ndenge te ya bafulu ya. Ya partout partout ndenge fulu ezalaka te. Fulu eza bétise, eza kofinga, eza kofinga finga. Biso tokolongola stress na ndenge wana te. Biso tokoya na kolongola stress mais na éducation, kolongola stress na ndenge ya koseka, comédie ya kitoko na baartiste na biso oyo bawuti mpena bafandisa mpena masolo. Merci na sur retour ezali, mais bampaka balobi retour eza mwa makasi te. Mais naza senga mpena na bato oyo nyonso koseka kaka, mais boyeba mpe ke baartiste bafutaka transport, baartiste bamelaka mpe coca, baartiste base déplaçaka mpe, baa mpe na besoin mwa elamba ya bien, polo ya bien, bazala mpe bien mpo baya lisusu na langila mosusu ya bien po esala biso bien. En tout cas, merci na baoyo nyonso bazotia mpena Serge na Gabriel Poids. Bayeli biso mpe lisusu frère na biso aza pembeni ya scène te. Bokoyeba ebandeli te soki ya émission lelo. Tokobanda nanu na basport te, tobandi nanu na moto na Nzambe na interprète Serge. Boni grâce, boni? En tout cas, kimi ezali. Bandeko bazolanda biso de partout, topesi bino mbote. Ntango toyebisaka bino TV eza trafic d'influence te, TV eza nde boye. Donc c'est à dire elengi ya Capage TV sans commentaire, batika yango evivre nango vraiment kitoko makasi. Vraiment. Kitoko makasi vraiment. Ya Gabi. Cynthia Kapash Kapashula. Bonne santé. Ouais, centenaire, bienvenue. Nzambe abatela. Ok, retour ça va? Ouais, retour ça va. Tozwi baappel, bamakambo ebele ebele, balocation mpe banini, mais toye lisusu mpo tosepelisa bino. Biso ba anti stress. Donc so bozalaka na bastress, biso ba anti stress. Ya haut niveau. Ya haut niveau, dans level ya likolo mpena, toye tosepelisa. Neti na bamariage, baanniversaire, bokolabora mpe, boko se déplacer mpe aire à détente. Gino na Gabriel boye mpe bopesa elengi na bafete ya bamariage, makambo. Ya kosakana te. Tika boye. Ya kosakana. Wana nde makambo. Ya kosakana te, wa ebetama makasi. Donc banimero eza wana, bakobenga mpe. Ya kosakana ku te. Donc bafete, n'importe quel, même o Jino yo moko modéraka te, na modéraka na otindeli oko natindeli na fiche ya modération, otali bamodalité. Après sikoyo soki toyokani, toyebi na tosali yango bien. Parce que comédie mpe omoni biso soki toya na fête na yo, na moment ya rire, il faut soki biso tobelelaka déjà moto ayebi aza na problème, baopéraki ye pota na ye ekauki te, amibimelaka déjà. Eloba yango lidame oyo ayebi ke asubaka na koseka, alata de cache-couche. Na pampers. Na pampers, mpo ezoyinda. Donc eyalaka bongo to wana peti na biso mwa moke nano omoni ete yo bando omonaka bato ye babengaki Jérémie, très mystique lokwa jo mystique. Aza na 11 ans sikoyo, aza mystique, donc osakana te, odécouvrir ye avec le temps. Namoni na lingomba toza na moto ya sika atelema, toyamba ye. Ah, en tout cas toyamba yo na nkombo na Yesu. Ah, oui. Akose présenter nkombo nani, na suka nango akomona secrétaire atinda, atika adresse, atika makambo nyonso. Dino, yo bongo ozwa charge. Ye nkombo na ye Jansi Samu, donc awuti mboko babengi Movembarigo. Bino bato bolanda biso boyebi te Movembarigo. Movembariko eza na suka ya terre. Omoni mabele oyo tofandi, ya na place esuka. Wapi? Na Movembariko. Na Movembariko, esika mokili esuki ya mabele, mai ebandi. Entre mai na zamba playa nde bango place baza. So capitale ya Movembariko eza Campio. Campio. Alors ye moko akopesa ata mbote na kimovembarigo, bayoka ye mpenza donc. Loba mpena makasi, bayoka ko. Asepeli makasi na Kinshasa. Oyoka mpe yango. Oh. Mais toza proche na Langili. Langili, Movembariko eza proche. Moral. Oui. Mais un mot dirait ki chinois, un mot ki japonais. Abetaka mpe kichinois, donc ye aza somo. Movembariko, mwa kichinois ekotaka. Ekotaka et puis aza donc aza somo. Jansi Samu. Mélancolique. Kasi bayoka mpe ata na kichinois, kasi te sepelisa bango. Loba makasi bayoka yo. Babi, nasepeli nde boyambi nga awa na plateau na bino. Eza mbala liboso, me mbala suka te. Bino nyonso botala nga, napesi bino mbote. Nayaka mpo nasepelisa bino. Bobongama mpo okosepela. Donc lelo nakosepelisa bino na kobeta synthé, pasta koteya makambo eza. Oyoka so. Ok, pasta, en tout cas tokokende yango kitoko, mais tozala baspot ya bapartenaire na biso et puis tokozonga mponga natikelo charge. Mbote. ONG Avenir pour tous oyo ezwami na États-Unis mpe na République démocratique du Congo, na souci ya kosunga bandeko na biso batikala na Angola mpe na République démocratique du Congo, ememeli biso baservice ya ligne, ndakisa boutique aide alimentaire mpe service ya Easy Cash International, kotinda mbongo na famille to na bato bazangi bamoyen, kopesa badon mpo na baorphelinat. Ya des fois totindaka mbongo na famille, basaleli yango na babesoin mosusu mpe batikali kovanda nzala pendant mwa mobimba. Grâce ya ONG Avenir pour tous, kende na boutique aide alimentaire ya Avenir pour tous na Google, www.avenirpourtouscongo.com, okokuta biloko nyonso ya kolia etekamaka na RDC. Sala commande na yo, passe na paiement. Avant ofuta, okokuta esika bakomi expédition, tia adresse ya Congo, commune, quartier, avenue, numéro mpe numéro ya telefone ya moto akorecevoir biloko. Passe na paiement na yo, équipe ya Avenir pour tous ekokende rapide na adresse otiaki na Congo kino na porte ya ndako, elivre commande wana na famille, bazwi mpe basepeli. Mpona kotinda mbongo kaka na site ya Avenir pour tous, kende na Google, www.avenirpourtouscongo.org, okokuta formulaire, tia bainformation na yo mpe tia bainformation ya moto ya kozwa mbongo na Angola to na Congo, tia moto olingi kotindela ye, passe na paiement. Osilisi kofuta, okozwa code na email adresse na yo. Pesa ndeko akende korécupérer na Angola. Akozwa yango na Bojawenda, na Casa Dubai, akozwa yango na Mabor, akozwa yango na Kalemba de mpe bisika ebele na Angola. Na RDC, akorécupérer mbongo na ye na Lemba Super, en face à Food Market, na Victoire, na Marché de la Liberté, na Njili quartier 12. Toza na Matadi, toza mpe na Kimpese, toza na Kasangulu, toza na Boma, toza bisika ebele. Pour plus des informations, benga biso, tozali en ligne 24 heures sur 24 heures na banimero na biso oyo okozwa biso na WhatsApp: +1 859 888 45 43. Benga biso à tout moment, tokoyamba yo, tokoassiste yo pour ke osala commande na yo to otinda mbongo na Angola to na RDC na pete nyonso. Avenir pour tous, solution ya mabota na biso. Yo! On y va! Événement, événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du Double Mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Michel Mignon, gaz d'Europe. Ya biso ya koyo. Lokolo ya Samuel Etopis, lokolo ya Erik Deroka, lokolo ya Jonathan Bolingi, Papi Motomos. Glody Digerson. Lokolo ya WS Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa, Monstre d'amour. qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Climatiseur na l'échappement na vélo vélo baby. Accompagné de son groupe, Cultura PIV, ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan, où ils promettent d'éblouir le public. Et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Your Private Driver. Notre société de location de voitures avec chauffeur basée à Bruxelles s'engage à vous offrir un service premium de transport de Bruxelles ou autre ville vers l'aéroport de Bruxelles Zaventem et l'aéroport Charleroi. Transport depuis l'aéroport de Bruxelles et l'aéroport de Charleroi vers Bruxelles ou n'importe quelle ville de l'Europe. Transport depuis Bruxelles vers toutes les grandes villes de l'Europe comme Paris, Amsterdam, Luxembourg, Berlin, Anvers, Bridge, Gand et autres. Your Private Driver, c'est aussi la location de voitures avec chauffeur, aussi à l'heure, pour vos meetings ou conférences de travail. Notre personnel hautement qualifié fera tout pour satisfaire vos envies et vos besoins en toute discrétion, professionnalisme et ponctualité. Nous mettons à votre disposition une sélection complète et variée des véhicules de location qui vous conviennent. Berlin Standard, Skoda Octavia, Berlin Deluxe Executive, Mercedes-Benz Classe E, Minivan Standard, Opel Vivaro, Minivan Executive, Mercedes-Benz Classe V, avec les services d'un chauffeur pour vous conduire en toute confiance. Chez nous, pas de taximètre, donc pas de surprise après la course, prix fixe connu à l'avance, pas de frais cachés, Payez facilement en ligne via carte de crédit ou PayPal, sinon choisissez de payer directement cash au chauffeur, véhicule neuf et chauffeur professionnel, système de réservation très facile à utiliser, chauffeur parlant plusieurs langues, réservez directement en ligne sur un de nos sites www.yourprivatedriver.be, taxibruxelles.com, taxiairboatservice.com ou par téléphone au plus 32 466 24 16 94. Your Private Driver, voyagez en toute confiance. Au commercial Kinshasa. Oredeso est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences Oredeso dispose d'une mini salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tout le besoin. Oredeso Commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve Saint-Georges. Au Réseau commercial Kinshasa, au service de tous. Barrivage eye. Mama zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Tour eza ya 2021, ba age nyonso na marque eye. Ba basket, ba sandales, de 0 à ti kosala na lombangu, boya, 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 awa na marque nyonso ezali. Mama bongisa bana oyo yango nde bokasi. Mam eyebi bino nyonso. Chez Mam, pour une tenue tendance de saison qui donnera le temps à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse Avenue Kassavoubou, à Requado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Merci pour la partenaire na biso nyonso. Merci en tout cas. Naza sur bozotia biso poids. Bao bakoya na bao bazali kosisa contrat. Merci Kapashi TV eza mpona bato nyonso. Merci na baabonné na biso parce que kala mingi te tokokende na biso 100K. Nzambe nde mokonzi, Nzambe nde apesaka, Nzambe nde apesaka. Donc Nzambe nde mokonzi, Nzambe nde moto oyo asalaka makambo na ndenge na ye. Mama Shako atiki biso avant tokɔta na vive sujet ya makambo na biso, avant nazwa réaction mpe ya Gabriel Djino. Annonce wana ezwaki bino wapi et puis réaction nango par rapport ya bino baartiste? On dirait bahonoraka bino kaka soki boza te. C'est ça le problème. Donc, Mama Shako, 50 ans ya masolo ya carrière. Voilà. Tala niveau. Tolobi Tala nzela niveau. moko. Ah, quelle coïncidence. Donc, eza pasi, mais on ne peut rien. Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwi. Donc, mère, bamère baza baicône na masolo ya oyo tobengaka communément na kini théâtre. Donc bamère baza baicône nango, baza bavaleur. Omoni soki lelo bagénération ya bapeshanga baya, bagénération ya bakarine Pala baya, soki baya, eza mpo bamama na bazala, bamama Bomengo, bamama Monzele, bamama na biso Bipendu, hein, bamama Chako. Donc basala mosala na bango bien nde epermeta mpe na bamisusu bamata keno ngai mpe nasala lokola ndenge mama wana asalaki. Donc lelo ntango atiki biso, c'est vraiment un grand regret ya koperdre mama Chako, mais on ne peut rien. Kaka ndenge olobi, na mboka oyo bazo reconnaître valeur ya artiste kaka soki atie zolo likolo. De son vivant babeto kara. Et puis mboka ekamusaka ngai, toyebi kovaloriser balégende na biso te. Toza bapremière personne ya koapplaudir soki moto azosala mosala bien, toza mpe kaka bapremière personne lisusu ya kofingaka moto yango lisusu. Oh, mama Chako ebele succès mpena oyo. Aza na boye te, nzoka azalaki boye te. Ebele ya succès na, mais azali boye te, azali boye te. Non, mais ntango yo ye azalaki kosepelisa yo, effort nini yo osalaki mpe mpo na ye? Vous comprenez? Parce que babi, le rire est thérapeutique. Ntango yo ofandi wana, oza peut-être na baproblème no moko boye ezosenga batraité oke hôpital, tout ça, mais rien qu'à travers les rires, ndenge otali kaka mama Chako ndenge ajoue, esepelisi yo, esekisi yo, maladi no wana ebimi, ekei. Mais en retour yo osalaki nini mpo na ye? Rien. On comprendre? Mais est-ce que omona ndenge mama atiki biso boye, du côté l'État omona lamuki chaud, du côté baassociation balamuka chaud? Maboke, bino moko bato maboke bolamuki chaud. Te, bato ya maboke, biso toa bashowman, biso toa bashowman, biso toa bato ya tic tac, c'est-à-dire biso na public. Biso tojouaka na bapièce ya théâtre te, mais soki oinvite biso, tokoya tojoue. Biso toa bashowman. Donc c'est-à-dire ngonga na bango ya visibilité yango oyo baoya sikoyo koteka babilongi. Ah, nalataki nini yoji, bakomonanga kuna. Non, yango te te toza nango posa. C'est-à-dire bolingo wana efe emonisamaka ntango tozovivre. Omoni nafai nanga boye, nabeti na tour, naketala bola. Bola abeti tour, ayetala ngai. Omoni nabeti tour boye, ah, naketala nga président Phénomène. Obeti tour, oyebo. Nabeti tour na ye pa Kapashi na Gombe. Na cité te, na Gombe, toyebi bien. Toujours. Toujours na Gombe. Toye tobeti émission, topesi makambo. Ocomprendre? C'est-à-dire toyeba kovaloriser balégende na biso. Lelo oyo nazalaka na page moko na ema ya banigérian, natalaka beaucoup plus yango. Nga nakokembisaka anglais. Soki anglais na nga kaka ekobi. Nake na nake koma sikoyo moto ya maboke ya kuna. Po bango baosala boulot, baza soutenu na l'État. Makasi. Ocomprendre? Parce que biso awa, artiste abundaka ye moko. Alors ntango ye abundi ye moko, après l'État ye sikoyo abandi sikoyo kocréer babiloko moko boye, c'est pas normal. Ocomprendre? Or mbongo bokosomba cercueil ya cher, azalaki nango besoin makasi de son vivant, ekosunga ye na baprojet. Mais sikoyo lelo lokola aza te, oye par exemple, bon, moi j'achète le cercueil de 5000 $. Pour faire quoi? Pour en faire ça quoi? On comprend? Donc tolingana ntango toza na bomoi, c'est important. Voilà. Gabi, liloba obakisa moke mpo tokotana. Ouais, Kapash, en tout cas alongwe no chapeau mpona honneur ya mama Shako. En tout cas sango wana esalaki biso mpasi, esalaki biso mpasi makasi, parce que aza mama oyo asepelisa même bamama na biso, asepelisi biso, azosepelisa même bana na biso banini, tout ça. Mais koyoka sango ya liwa ya modèle wana esalaki biso mpasi. Et puis eloko esali mpasi makasi, négligence. Ndeni bakonéglige motu monene lowa mama Shako oyo asepelisa bato, asepelisa na mikonzi ya mboka, asepelisa na bakapache, asepelisa na biso. Na Braza, na Angola, partout, partout. Monde entier. Ozomona? Mais na ntango oyo ye akomi na hôpital mpo bayamba ye, bayambi ye te. Wana déjà eza négligence moko boye côté ya baartiste. Mais toyebi ke avec le temps ekos'améliorer, banini, tout ça. Bon, tozalaki mpe sur place te. Wana eza baversion toyoki na baréseaux sociaux, banini banini. Mais esala biso kaka mpasi. L'état na biso efa soutenaka biso baartiste, parce que tosepelisaka bato, tobimisaka les meilleurs de nous-mêmes, topesi yango bato, esali bato bien. Neti ere toyaka awa, tozopesa makambo ya langila, tozoteya, tozoédifie mpe bato. Bato misusu mpe bazobika. Moto mosusu azalaki maladi, mais aseki kaka boye, eh, bano nabiki, ayoki bien. Même bakonzi na biso mpe basepelaka. Tozosala fierté ya mboka. Il faut mpe basoutenaka biso côté wana, ekozala bien makasi. Ezalaka te so moto akufi, bagrand prêtre babimi. Bagrand prêtre, toza na besoin na bino. Sokoda, Sokoda mpo bapesa bino l'art. Yo artiste ozalaka affilié, kolia mbongo ya mosala na yo, c'est tout un problème. Bapona bilongi. Baponaka bilongi, babengaka. Donc kuna mpo babenga yo, il faut basentir ke type oyo azalaka mbanga akretaka biso mikolo, azobunga ale, baobenga yo. Nayebi te, biso tu tolatela bango comportement wana mpo babanda obenga biso. Nayebi te, po depuis 2014 tozalaka affilié kuna. Non, tolia mbongo na biso ya culture, ya art te. Ya art. Dénoncer, mais babindika na ndika. O kasi te, kuna eza bigudi te, kuna eza likambo ya bigudi, bigudi. Biso olingi eloko wana te. Benga artiste aya azwa mbongo. Combien de fois tokenda na ye, totia bango makelele, tuna ye. Donc ere moko babude biso, mais bango baviva na mbongo. Bazo babi, baloba babi biloko na bino. Ntango eleka boyaka koexpliquer nani? Nga atuna bango. Baarticle na bino oyo ekomama na statut na bino, bopesa biso, boyebisa na article nini boloba na artiste ke soki eloko no eleki na TV, ya kosinalaka na Sokoda. Ocomprendre? Tu vois, oke na ministère ya culture et des arts, eloko nini oyo bango basalaka mpona kosoutenir baartiste? Rien. Oke na fonds ya promotion culturelle. FPC. Mbongo oyo ekoki kosunga baprojet ya baartiste, basungaka nani? Bato balia yango, toyebi bango te. Donc nous sommes toujours dans les foin foin. Alors tika siko artiste abundane na ndenge na ye. Vraiment. Tika artiste abunda na ndenge na ye. Tokopesa maloba na moto ya sika soki aza na likambo ya kobakisa na makambo ya mama Shako. En tout cas, réaction na yo, ouais, loba na yo ekota. Aloba ne mpe lingala ndambo. En tout cas ngai eza mawa makasi. Tala mama Shako, mama monene boye, mwa banégligence mosusu mpe ekoki koya te. Vraiment ezosala mpasi na motema. Mama Shako aza mama moko asali makasi na mboka oyo. 50 ans. Bato ebele, bato ebele, bato ebele basepela na nzela na ye, bato ebele babika mpe na nzela na ye. Donc eza mpasi vraiment. Donc nga nauti mosika, Movembariko. Nalingaka Congo, nayekoli lingala na Movembariko. Na ye awa eza bato to biso tolandola na mosika. Ah, mama Shako kuna kutu babengaka ye mama Yolumeni Kempopo Liadi. Donc aza na ndenge akishako na bango. Aza mama moko boye oyo balingi. Awa na ye awa namoni mama moko ezose passe awa. Etie nga oyo babenga mpenza na moto Campios de los eh, Palitos. Donc kanda na mawa. Esali nga mpenza pasi. Mais nayebi ke elongo tosi biso ba artiste mpe tosimbana. Tosimbana makasi mpo tokende mpe liboso. Mpo soki tosimbani te, toza bomoko te, tokende liboso te. Aimons nous vivants. Baartiste bangi mpe obwaka na bamaladi, koyinana dans les pamba kaka boye, ofele kaka boye, okoma mpe ye te, okoma mpe ye te. Mais non, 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 non. Bazwi kaka boye mbango oketiano kaka mfumba ketchup boye baby. Vraiment, vraiment, Donc eloko te, eloko wana vraiment. Atie nini? Fumbwa ketchup. Atie fumbwa ketchup. Vraiment, en tout cas Mpaka Lonso kota nayebi te kamba prédication ya lelo. Ah oui. Atiki maloba ya mboka wa yo. Ok. Eza na nzembo nayemba na Movembariko. Oui, okoya. Sikoyo esengi sikoyo tolata tenue esantu bongo toya. Tokota na masolo. Tokota na masolo. Jo Mystique Muteba ponela biso nzembo na biso oyo ya sere oyo ya papa na biso Emmanuel Tumba. Nayebi te so osilisi yango, otieki biso kaka biloko ko otya ata sport ata nyonso mpo ezala transition na biso mpo bampaka bazonga lisusu na mateya na biso ya lelo. C'est parti. Seigneur, tu me connais plus que moi-même. Saint-Esprit, tu connais ce que Dieu attend de moi. Je veux simplement te dire, de moi-même je suis limité, tu sais. Impose-moi ta volonté, Seigneur Jésus. Même dans ma douleur, tu es toujours avec moi. Même dans ma souffrance, tu es toujours avec moi. Tu enduis ma tête et ma coupe déborde. Apprends-moi à m'arrêter lorsque la nuée s'arrête. Quand tu fermes le ciel, ne vais pas dire que tu l'abandonnes. Quand tout devient noir, ne vais pas dire que tu l'abandonnes. Quand tu fermes le ciel, ne vais pas dire que tu l'abandonnes. Tes compassions ne sont pas épuisées. Tu m'aimes encore, tu m'aimes encore. Merci. Nayesaki bino banganga Nzambe baye mpona koteya bonne nouvelle. Ndenge kaka tozo kolendisa, Kapage Télévision ezali chaîne chrétienne. En tout cas tomoni moto na Nzambe déguisement na Gabriel. Toyebi te soki ekozala ndenge nini, maloba eza mboka ya yo ndenge nini. Stade des Martyrs, après wana bobongisaki mpo namoni bozali na basoutane ya batakote kuna. Donc Romi oyo ezali mpena ya bangola telesi. Oyo eza mpenza ya bango te. Oyo ya biso be outillage mosika tenda. Oyo ya biso moko euti mosika. Le boss Alain Pai Singa Pakebo ndembi ya créativité baborel abi bozwa karta. Boss Alain Pai nde asombeli biso, abi bozwa. Donc yango la bomonisco. Yango bomoni. Ok, chance. Alors lelo mbele tobanda lungwa na nushi na maboko tolo. Tozo mpesa bilolo ba mère Aniti Mambote. Tozopesa bino bambote esika nyonso bozwami. Bozaïre partout Eiffel na monde arabe. Boza partout dans le monde. Bozaïre na ba Trésor Mputu. Boza na Poto. Bozaïre na Africa Fiesta. Boza na Afrique. Beta centre Betani. Beta déjà santé. Bozaïre na Betani Makaskila ba Santa Bara. Beta makasi ba sentir. Santa Maria. Ba sentir. C'est bondo. Po inspirer moto na Nzambe. Oui. Bozaïre partout Eiffel. Boza partout dans le monde. Na Africa Fiesta. Na Afrique. Na Americano. Na Amérique. Na Europe Live. Na Europe. Aziza. Na Asie. Awa yo na Kongolo. Awa na Congo. Otomalanda biso. Bozolanda biso. Alain Nzambe. Nzambe. A monastère Bilolo. Amona bino. Ko changer de monnaie chaîne musicale TT. Komeka ko changer chaîne te. Bokota zo bokungu awayi. Bokota ebele awa na Kapage. Bosabone na Katimini. Bosabone na Kapage TV. Hercule Toulouse. Po R nyonso. Hercule Toulouse ba borela sika te nde ekota zo. R tout biloko sika ekokota. Bilolo bozaya ko Jakarta. Bino bozomona. Mbala zau mokobe. Mbala moko. Alors lelo mele. Alors lelo. Nini tokomatie mateya. Nini tokoteya bino. Tozali komatie mateya. Toza koteya. Tozali komatie mateya. Tozali koteya. Motemona ya motwale. Tozoteya sur le cœur de l'homme to mpe motema ya moto. Système madilu ya lelo mbele. Thème na biso ya mokolo ya lelo. Ezali motemona ya motwale. Eza le cœur de l'homme to mpe motema ya moto. Motemona ya motwale e bombardement ba PDG makambo ya Fogi Toro Bokul. Motema ya mutu ebombi makambo ya mabe ebele. Motemona ya mutwale e bombardement pepe ba PDG makambo ya bienvenue Kamba. Motema ya mutu ebombi mpe makambo ya bien. Motemona ya mutwale ezahir na ba secrétariat. Motema ya mutu eza na ba secret ebele. Motemona ya mutwale. Motema ya mutu. Plastique ovanda. Place ovandi. Ozoyoka mpela ngalema. Ozoyoka nga. Kando fungola bibliothèque. Fungola Bible na yo. Ozolak Tanganyika na Joseph Raïs. Tozotanga nanu makambo ekomi na mokanda ya Genèse mpo na Joseph. Na bibliothèque na Genèse chapitre 39 septique. Na Genèse chapitre 37. Tozozwa karta na versement Singleton Anouche. Tozobanda nanu na verset 5. Au monastère bibliothèque Ninive ezo parlementer. Omona nini ya Biblia eza koloba. Lac Tanganyika. Joseph eut un songe. Joseph Raïs alotiliki. Et il raconta à ses frères. Et puis a parlementé na papa donc na bandeko zolu na yele. Qui les haïrent davantage. Bangolo ba aina yele de Jano. Ba aina yele kota pona nini? Ba ini e pona nini? Ba aina de Jano na passeport. Ba ina ki e pona nini? Popoli po papa Verine na bangolo. Po papa na bango. Azarias kongalula yele bokul. Abanda kolula mwana na ye Joseph. Yangolo bangolo Toulouse bandeko zulu na yele. Yango bandeko na ye. Ba aina yele. Ba inaki ye. Po papa Verine na bangolo Jacob de Varieux. Po papa na bango Jacob. A ai angalula mwana te bana yele Joseph Raïs. Abanda kolinga mwana na ye Joseph mingi. Alors Joseph Raïs. Alors Joseph. Hercule alotiliki. Er aloti. Na Mobutu. Na Butu. Na Matingol. Na Tongo. A parlementer na bandeko Zulu. Asololi na bandeko na ye. Botala ntina Boral na Djakarta na Mobutu, Hercule na Adolphe Dominguez. Botala ninyo na loti tangu na lalaki. Mais bangolo bayoka mpela folofe. Mais bango bayoki faux. Na motemona. Na motema. Ba bombardement. Ba bombi. Atikose. Batiki. Eleka soko ba journal. Eleki mwa mikolo. Alotiliki lisusu la Ninive. Aloti lisusu nini? Ke ba étoile du Sahel. Ba étoile. Na mapata sideji. Na mapata. Ebimi msum. Ebimi. Mais bangolo Toulouse bavanda na se na do na ye mweni. Mais bango nyonso bavandi na se na ye. Alors Hercule na Matingol ekokila. Alors R na tongo ekoki. A parlementer na papa Verine. A lobi na papa. Talantina Borel na lotiliki. Tala likambo na loti. Papa Verine na ye mweni. Papa na ye. A Monisco. Amoni. Ke mwana nteba déjà no Moyen Âge azalaki mukeba mais perpète à monastère a oleka sopo bandeko zulu yele tele. Papa moni déjà ke mwana aza nanu mwana mukie na âge mais akoleka bandeko na ye nsima mikolo. E botanique zuwa ondombele. Eboti zuwa na motema. Na motemona. Na motema. Bandeko zulu na yele. Bandeko na ye. Ba Djakarti yele. Bazwi ye. Hercule Papa Verine a parlementer na bangolo. Tango papa lobi na bango. Ba die donné ya ngumba na Edo Muzamba. Bakende na Zamba. Bakota zo na Edo Muzamba. Bakota na Zamba. Po bakaniama. Po banyama. Ba Manchester City. Bakende koliesa banyama. Ba Manchester City. Banyama ba manger. Mais bangolo ba commissariat na Edo Muzamba. Mais bango bakomi na Zamba. Ba Djakarti Joseph Raïs. Bazwi Joseph. Ba King Tekila Yele. Ba teki ye. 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 Ba Djakarti formulaire à Joseph Raïs. Bazwi bilamba ya Joseph. Ba donné ya ngumba na ngolo chez Papa Verine. Ba ke nango pa papa. Ba yekili na ngolo. Ba ye nango. Na ba ya José. Makila partout na fête. Na makila partout na bilamba ya Ba Joseph. Venezuela na ngolo pa Papa Verine. Ba ye nango pa papa. Ba parlementaire nini? Ba lobi nini? Kanyama. Nyama. À Manchester City. Allié. Joseph Raïs. Joseph. Na Zamba Playa. Na Zamba. Donc ba kosi kosi mal to Papa Verine. Donc ba kosi papa na bango ke nyama lié Joseph. Papa Verine. Papa. Akamwe na Sambu. Akamwe. Aleli mbawa kushima. Aleli. Ngai. Ah, Ngaba. Ah, ngai. Mwana nteba na Ngaba. Mwana na ngai. Badamijani yele. Badame ye. Orchestre mbelekete. Oh. Folofe. Faux. Bakosi kosi malto. Bakosi. Papa Verine. Papa. Orchestre ba King Tekila yemwe. Oh, bateki Joseph. Papa Verine. Papa. Aleli mbaba kushila. Aleli makasi. Hercule Azari komami ilela. Er aza kolela. Na Pacifique. Na motemona. Na pasi na motema. Esilivi bongo tete. Esili bongo te. Esilivi bongo tete. Esili bongo te. Esilivi bongo tete. Esili bongo te. Avance papa. Papa Verine na bangolo. Papa na bango. A parlementer. Alobi. Ekosalif eloko tete. Ekosala eloko te. Mais plastique Joseph Raïs Akeina. Mais place oyo Joseph akendaki. Akoti kona prison break. Akoti na prison. Akoti kona prison break. Akoti na prison. Eye kini kosala kindeki Ninive. Eye kosala nini? Pharaon. Pharaon. Akela Dominguez. Er alali. Ye moni pepe alotiliki. Ye pe aloti. Mais siko jazz. Mais sikoyo. Azali komalukai Anania akoparlementer na yele ndotoni. Aza koluka nani akoexplike ye ndoto wana. Moto ala Zaire tete. Moto ata moko amonanaki te. Joski Mbukuta moko be parlementer. Mais jo moko alobi. Que Joseph Raïs. Que Joseph. Azali na mutubile ya bienvenu ya bandotoni. Aza na mutu ya bien mpona bandoto. Tobengazi na nushi yele. Tobenga nanu ye. Hercule, Bajoakarti Joseph Raïs, Bachesco devant d'homme. Pharaon. Mais er bazwi Joseph batie ye devant Pharaon. A parlementer clairement. Alobi yango clair. Extra clair. A expliqué yango clair. Moi PDG makambo ezali. Ndenge makambo ezali. Oh! Oh! Pharaon a Italie yele. Pharaon atali ye. A Italie yele. Atali ye. A parlementer. Alobi boye. Yolo. Yo. Banda lungwa lelo mbele. Banda lelo. Na Burkina Faso mboka li ya Romi oyo. Na mboka oyo. Au commissariat. Okomi. Au commissariat. Okomi. Di mokonzi. Mokonzi. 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 Plastique bandeko Zulu na yele ba Azarias. Place bandeko ya Joseph batikalaki. Miami Nias. Mia to nzala. Ekotiko. Ekoti na mboka. Siko jazz. Sikoyo. Papa Veri na parlementaire na bangolo. Papa alobi na bango. Badie ko maluka ibilokos ya ko damjan. Bakende koluka biloko ya kolia. Plastique bazo die donné ya ngumba. Place bazokende. Claudine Nzoka. Nzoka. Petrus na bangolo. Petit na bango. Ya commissariat Guy Mokonzi. Nde akoma mokonzi kuna. Ba commissariat. Ya bakomi kuna. Bayebo yebo tete. Bayebi te. Mais ye moni. Mais ye. Ye moni ya Italie bangolo. Mais ye atali bango. Abi bandeko Zulu na ngai. Oh bandeko na ngai. Oh bandeko Zulu na ngai. Oh bandeko na ngai. Bandeko Zulu na ngai. Bandeko na ngai. Bandeko Zulu na ngai. Bandeko na ngai. A parlementaire na bangolo. Alobi na bango. Ngaliema. Nga. Petrus na bilolo. Petit na bino. Obi oyo boteka sala. O botekaki. Omoni siko mutu ale motemona. Omoni motema ya ndenge eza ye folofu. Ndenge eza mabe. Akeli bamoni siko Petrus na bangolo. Eh bamoni leki na bango. Bangolo pepe. Bango pe. Baleli mba bakushi. Baleli. Batombali bai na selemba. Bakwei na se. Baleli mba bakushi. Baleli. Baleli mba. Baleli. Baleli mba. Baleli. Na suka mbundu. Na suka. Bayambali oyele. Bayambi ye. Bayambali oyele. Bayambi ye. Bayambali oyele. Bayambi ye. Oyambali osombo. Bayambi ye. Bayambi ye. Bayoko zuna fifi centime. Bayoki lisusu centime. Ndeko zulu na biso. Ah ndeko na biso. Ba parlementaire. Bozwa carte papa Verina Venezuela. Bozwa papa boya na ya. Vitamine na bangolo. Vi na bango. Elemba échanger. Échanger. Lemba échanger. Échanger. Omoni sko. Omoni. Mais mutu ale. Mais mutu. Boking tekila déjà non. Oh botekaki déjà. Kaka to ye mweli. Kaka ye. Changer de monnaie famille ya de. A changer lisusu famille. Imagination famille ya de. Image ya famille. Échanger de monnaie. Échanger. Mutu ale yolo. Mutu yo. Motema na ezali folofe. Motema na eza mabe. Changer de monnaie. Changer ngonga yango oyo. Changer de monnaie. Changer le moment yango oyo. Changer de monnaie. Changer c'est le moment. Bachacho mbala yolo kapash. Bacha yo ka. Mais na ndenge ya bienvenue. Mais na ndenge ya bien. Bachacho yolo kapash tete. Bacha yo ka te. Na ndenge ya folofe. Na ndenge ya mabe. O Jean-Claude Van Damme na batula. Ovandi na bato. Ozomela ni bokilo. Ozomela masanga. Na Bartime. Na bar. Na yolo. Na yo. Ozali na poison Mobutu. Oza na poison. Ozali na poison Mobutu. Oza na poison. Ozali na poison Mobutu. Oza na poison. Otiesco na Vermont. Otie na verre. Otiesco na Vermont. Otie na verre. Otiesco na Badive. Otie na fufu ya mutu. Otiesco na Badive. Otie na biloko ya mutu. Otiesco na Dudu Mbisi. Otie na mbisi mutu akolia. Manchester City. Mutu alia. Akufi. Yolo. Yo. Ozwaka ata nini? Okozwa nini? Okokoma mpe ye te. Mabende. Mabe. Mabende. Mabe. Mabende. Mabe. Mabende. Mabe. Mabende. Mabe. Il a fallu Poupa. Il a fallu. Il a fallu Poupa. Il a fallu. Il a fallu Poupa. Il a fallu. Bateka sala ye mwani. Bateka ye. Polipo. Po. PDG Makambo. Makambo. Échangeur de monnaie. Échanger. Hercule bakei na Ipupa. Eh bakei. Hercule bakei na Ipupa. Eh bakei. Pa papa Verine na bango. Eh pa papa na bango. Bakosi kosi mato papa Verine. Bakosi papa. Kanyama. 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 Nyama. A Manchester Yele. Alieye. Orchestre Folofi. Or c'est faux. Joseph Raïs. Joseph. Joseph Raïs. Joseph. A changé de monnaie. A changé. Vitamine. Vi. Ya famille ya Deitou. Ya famille mobimba. Ah, l'Nzamba monastère. Ah, Nzamba mona yo zolanda biso. Nzamba mona yo. Arrangeur de soins motema na yolo. Bongisa motema na yo. Ko aina bato kola tete. Ko ina bato te. Okarta mbasu obwaka na moto ala vimbova wili makolo. Ozo mbasu obwaka moto afimbo makolo. C'est faux. Folofe. Faux. Bibliothèque parlementaire. Bible elobi boye. Mutwale a bon marché na epenge. Mutu oyo abomi na epe. Akodai tu na epenge. Akodai ka na epe. Yolo. Yo. Changer de monnaie motema. Changer motema ngonga yango oyo. Changer motema na yo. Commissariat na suka ina. Tokomi na suka mateya na biso. Lelo. Matie mateya to même ligne. Mateya tomemeli bino. Zaïre ya ko changer de monnaie motema. Eza ya ko changer motema. Commando bienvenue. Ekoma motema ya kitoko. Nzambe akumba mani. Nzambe akumbama. Na lola mwana. Na lola. Na dene mwana. Na lola. Plastique avandam. Place avandi. Papa Verine. Papa. Merci de beaucoup Mwinke. Merci beaucoup. Mon ndenge Chesco. Ndenge otie. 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 Biloko ya boyeri. Biloko ya boyeri. Na kati mini na biso. Na kati na biso po ete topesa bandeko. Amen papa, mateya ya kitoko. Merci déjà. En tout cas topambwami, topambwami. Merci déjà. Merci. Merci déjà. Merci déjà. Merci DG. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci DG. Merci beaucoup. Merci DG. Merci beaucoup. Merci DG. Merci beaucoup. Omoni sika moto alela masaki. Omoni mutu na saki. Okatika ye nango. Okati yango. Yolo. Yo. Moto atie siko kabelo. Moto atie kabelo. Sherif atie siko kabelo. Mwasi atie kabelo. Na mutu bile. Na mutu na ye. Abimi soum na abimi. Arrêté ministériel. Na arrêt. Ah vous vous êtes la cardinal Echou. Azozelaka. Hercule cardinal Elekini. Hercule ye. Azokota zo. Azokota. Yolo bebenda zo. Yo bendi yango. Kabelo na mutu bile na ye mwani. Kabelo na mutu na ye. Volleyball. Moyibi. Volleyball. Voleur. Volleyball. Voleur. Changeur de monnaie. Changeur de monnaie. Changer. Changeur de monnaie. Changer. Changeur de monnaie. Changer. Motema na yo. Motema na yo. Et commando bienvenue. Et comment motema ya bien. Bienvenue. Bien. Bienvenue Ngoma. Et comment bien. Willy. Oui. Willy Mouchine. Oui. Willy Mouchine. Oui. Ezaïr Ali Ben Bongo. Eza Bongo. Oh. Tu as toujours les mêmes. Les pouvoirs tomberont à la Yolo bailleur de fonds. Yo bailleur. Locataire. Locataire na yo. Mukalinga Makiese. Akalinga maki. Amemling PDG Makambo. Amemi ngambo. Kaka to na Solange. Kaka mpo na solo alikiamaki. Solo kaka. À la mère d'Adi Soso. Alamba soso. À la mère d'Adi Soso. Alamba soso. Yolo. Yo. Osilikas. Osiliki. Folofe. Faux. Changeur de monnaie. Changer. Changeur de monnaie. Changer. Changeur de monnaie. Changer. Yolo Joski. Yojo. Déjà no baladeur. Obala déjà. Au baladeur. Obala déjà. Au botanique pépé. Obota pe. Mais ozotika cet été. Mais ozotika te. Kokosa bapetrisa bato lampaka. Kokosa bapeti ya bato libanda. Omoni siko mwana nteba mokebai. Omoni mwana moke. Olandri futila yele. Olandi ye. Kolofe. Kolofe. Faux. Chikaba. Tiko. Akil mwana nteba ozwaka kata zemanga. Eh mwana kozwa zemi. Yolo parlementaire. Yo lobi. Yanga batete. Yanga ite. Mais tikapa. Mais tika. Changeur de monnaie. Changer. Changeur de monnaie motemona. Changer motema na yo. Congolais changeur de Changeur de monnaie motemona. Changer. Si si. Sakola papa. Yolo. Yo. Wana lo mbongo tete na banque ni moun. Wana mbongo te na banque. Mais odie doni ya ngumba. Mais odie. O volleyball. Oyiba. Lo mbongo ya batu, lo baka ba bombardement. Mbongo ya batu babombaki na banque. Lo mbongo moto ala talking about. Mbongo moto atokeli. Talking about. Atoki. Abom akibombi na kati mini. Abombi na kati. Yo lo volleyball. Yo voler. Oyaki ni omebenda zol. Oye pozwa yango. Changeur de monnaie. Changer. Motemona. Motema na yo. Changeur de monnaie. Changer. Motemona. Motema na yo. Yango to parlementaire. Yango tolobi boye. Motemona ya mutuale. Motema ya mutu. Motemona ya mutuale. Le cœur de l'homme. Zaïre bienvenu. Eza malamu. Zaïre pepe folofi. Eza pe faux. Alors yolo diva poni. Mais yo pona. Diva poni. Opona. Zela nini niveau choisir matata. Nzela nini o choisir. Ya bienvenu to ya folofe. Ya bien to ya mabe. Oui. Oui. Merci Deji. Merci. Merci Motola Nzambe, merci Gabriel. Boyoka mpela wera son. Boyoki son. Merci. Merci Deji. Merci. Dino. Oui. En tout cas, Maté Lelo, ba changeur de monnaie motemona Zaïrois changeur de monnaie motemona ya ngolo nive. Donc ya kosakana te. Omoni kimpisi eyaki. Te mateya lelo likolo. Ya lusi eyaki donc ntango ozomona tata azokitisa makambo esengaka boye. Concentration makasi. Si tokotaki déjà donc si ozomoni nakotisi molimo ya Noël ngiama ya donc eza somo. Somo. Molimo ya pilipili oyo eza somo. Donc eza somo. Ba salutation hein. Merci. Lelo ezalaki bongo tobeta sete na motemo na ya moto ale. En tout cas toyebi ke esepelisi grand frère nanga propre Jean-Claude Pougondo, oncle Justin Bonyoma hein, en direct à USA, famille Mobimba bosepeli donc the big boss Alain Pai Singapa Kebo, père Ayenjo enfant bébé na biso wana ya la rapena donc les génies moi mokima ele belé motema impératrice Binta donc boumela mbote mingi na patou fundi mon ami cousin ye babengaki les villageois civilisés na bosani te masalanga bodie beaucoup madienda ingénieur fils Ilunga Quadra Jessim P Colombe de Kilen Paris maman Brigitte 3 fois parent français Oumela Dondwa Siama Zala Marlène Asprila l'homme de billets verts chiffonnés ya lingaka te nde bobombaka dollar otia ngo souhaité ya fina eza za wana billets verts chiffonnés hier aujourd'hui franc congolais arrangé mais dollar finance publique. Gabi. Ah, Cynthia Kapash, makambo boyeka na Kapash TV place mususu. Donc côté kuna makambo ya ti makambo ya ndawa. Si si. Totei lelo sur le cœur de l'homme, motema motema eza mabe. La histoire. Et surtout na biso ba congolais ki motema mabe oyo komi lelo. Kotiela bato ba poison pamba pamba koyina ina bato okoma pe yete. Obakela bambasu. Obakela bambese ba bilo mwa ndinga. Ce n'est pas bien. Ba anti-valeur. Totei na bino bo changer. Boseki mais totei to faire passer message. Bosalela yango et kosala bino bien. Bato mususu na posa okota lola. Okota lola neni yo yini mutu. C'est ça. Bo changer. Changer de monnaie. Changer de monnaie motema na godard na yolo. Donc bo changer. En tout cas, Cynthia Kapash, merci beaucoup. Na bosana professeur Richard Vibila ya maman Brigitte récupéré. OK, Jazz. Moi nanga zo fêter anniversaire. Moi nanga. Bébé Fabriella donc Fabriella donc bola kandolo mboli Charlotte yep na joan ndoi ya maman Charlotte, maman Charlotte Kandolo. Donc na joan mbob na ya maman Charlotte Kandolo apesi mwana. Donc talaka wana ndoi ya mama. Joyeux anniversaire na mwana na ngai, Nzambe apambola yo, abatela yo, atondisa yo na sagesse pe intelligence, okola bien kolega même maman na. Ozala toujours bien. Okende liboso. Okende liboso donc makambo nyonso ezala bien. Nalingako mingi en tout cas. Vraiment. Nasuki wana te. Joyeux anniversaire na le boss Alain Pai Singapa Kebo. Motema ya mama Binta Pai. Napesi mbote na Christian Boka, Bokalogie, motema ya mama Rifine Boka na bébé Victoria. Boka. Babi Boka, motema ya mama Fanny Boka en direct ya 8000 km na Paris. Napesi ye mbote. Napesi mbote na Maître Jacques Chabani. Chabani. Hein, Maître Jacques Chabani, l'homme intègre, les cadres. Les cadres. Napesi mbote na Maître Adolphe Banza. Banza. Wana bazalaka na Maître Jacques Chabani, bango nde basungaka biso na makambo ebele. Faut ozala reconnaissant. Si, si, makasi. Honorable Paul Chilumbu, napesi yo mbote. Honorable Jean-Jacques Esungu Mubiala, RJCC en action. Mon vieux Eka, Monsieur Évariste Eka, Evans Production, l'homme au cœur généré. Ye mpe naza vieux moko asololaka bien. Les général fantôme, honorable Meda Kalemda, Kalenda. Les calmes. Les calmes. Prophète Kalimbala, la bouche de l'Éternel et la divinité dans l'homme, l'homme qui déjeune avec Jésus-Christ. Les prophètes Papi Ekila, la vase de l'Éternel, l'homme de Tikotak, Bobo Konde, napesi mbote, Bobo Konde, Mose Bobo Konde. Wana mwana ya prophète Konde Polo Dominique. Donc bandeko oyo basungaka biso na ba il faut toujours. Toujours. Napesi mbote na le frère ecclésiaste Bin Faïda, l'homme de Anawina. L'homme de Anawina. Pesi ye mbote esika nyonso azwami puissant. Yolande Mutu Poati elongi ya babebe. Élysée Bakajika Bello bébé Picel. Noso wana mwana ya Serge Noso. Soto so Gino Kashika. C'est toi. Voilà mbote na bandeko nyonso balandi biso. Mateya oyo toteyi bosalela yango. Le professeur Richard Vibila, motema ya mama Brigitte Vibila. Wana na conseiller ya masolo. Nabosani te honorable Paul Chilumbu. Côté na biso ba artiste pe bokanisela biso. Toujours. Moto ya Nzambe tokosukisa na frère na biso mopaya sika kobeta sente et puis ya kosexprimer po toclôturer. Badécouvrir mpena ke na ndenge ya kimovembarigo nkunga nini ebombami wana. Ye aza somo Jansi Sam panza nuance. You wake up with you can move it in the market for the mo. Ah, manuka body no with the now this at no. Ah, manuka madi buduwa. You make him okay body now. Kinshasa sululu. Kimake body now we na kabude no. Ah, manuka body no. Ah, Kapachi TV manake wogo. Sintaka Ebiki fasalaka générique. Ah, nzembo ebongi na générique. Kapachi TV mama mama mama. Sintaka Basho. Sintaka Basho mama mama mama. Sintaka Basho. Ok. Sintaka Basho mama mama. Sintaka Basho. Sintaka Basho. Kapashe TV. Sintaka Basho. Yeah, yebaka déjà on dirait. We didn't make a good and now we did this. You never do the mama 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 mama. You were not got the boat. Oh yes! Yeah, yeah, yeah! Mauvais mari. Eleki na ndenge ya famille. Okobwaka mokuzu na nia. Nga libanga nalinga nabwaka kaka nalinga napesa mama abotinga mbote na papa abotinga na bapara babotinga mbote. En tout cas. Merci en tout cas, Serge, merci Gabriel, merci d'avoir oyo nyonso balandi biso. Biso nde to remercier. Artiste bango oyo, en tout cas biso be remerciement. Merci d'avoir oyo nyonso balandi nga namoni petit à petit nakomi ko évoluer. Changeur de monnaie, Motemona, en tout cas très important. Changeur de monnaie, Motemona kinois, très important na mokili. Mokili ngonga ko? Ah, na mokili ngonga. Sami Mokili, changeur de monnaie osala bogosité. Merci d'avoir oyo nyonso balandi biso, bobenga ba invité na nga po ba sentir pena ke bazoleka na Capage Télévision et sala na nga na bino bien et facilité bango pe biso bayaka po tozwaka lisusu mateya ya bien bien. Bye, à la prochaine. Alléluia. Eloko nyonso esalema na liloba, bambisi na mai, banyama mpe na zamba. Kasi mpo na moto, yaya na ngai, osalaki reunion na Molimo Mosantu na Yesu Masiya, libanga na salo, bobokela ngai nelilingi na yo. Longo! Capage TV. Capage TV.